entier ba fidèle ya Miabi TV chaîne na bino ya Sikandi na ifse bino na Miabi TV to savourer vraiment ba théâtre congolais to benga ngo ba théâtre boyebi toza na Kinshasa eza pe biso te ba to banda ko benga ngo théâtre neti nga na botama na kuta benga ngo ka théâtre maboki tanto jo mo théâtre comme sur moi propre lelo susu na live ya Miabi TV chaîne na Sikandi na lo batango ta biso to s'abonner ka mbala moko pour se s'abonner to ko ya ko rater ba betela ko masolo eza pe le temps lukaka lien wana mo arrêta mais tant oza abonné tozanga nomba mbama eza attend tozotia mbama koza nango lelo pour na plaisir ya batu nyonso balandaka Yvonne Mianda na Miabi TV chaîne na sika naza vraiment na plaisir oyela bino mutu moko batu ninga bwaka ndobo zaka na makambo na esaka bango na tambola na ndobo na aka na mai lena na no siya na bolu banaza na fleuve siko bato balia bambiso sende ba comprendre na mbisi nini nga na comprendre ba bambisa mai bien te malgré na ndobo na zo aka bambisi oyo kangi aza baleni te aza mbisi o te bino nde boye ba kombo na ye mais nga na mutu moko boluka da kombo mbali boso na Miabi TV to yamba ye puis asepeli ko intima invitation na biso lelo pour na sa biso plaisir na compte kaka ya promotion ya chaîne le kitokotika yo te nazana ya nanga mondwere ya bonjour. Bonjour Yvonne na sepeli ebongaka ebelo mo asika yo pe oyo banda ngone bandelite donc bitumba o ya Miabi TV chaîne asika me mayele ya Yvonne yakala chaîne asika me mayele yakala donc tozo sa l'émission yo naza dispo to salango et puis to bunda etumba ya Miabi omoni ndenge ba kozwanga lelo na émission après émission bokozwanga ndena ba théâtre na chaîne ka oyo biloko nyonso yo ya mayele ya siko na nango ekusangana na mayele akala po ezala koseka na bino ya sika bayebi okota nous avons parlé bayebi mais dis-moi mais vie vantar ici là nango vantar esila te poti lelo mundele na sali kisi moko ya kobaka te aussi saka vantar kisi wana eza te soki kisi yango ezali soki ya kobaka soki ya komela soki ya kotongola boyenga kisi wana na aplika yango sima vantar esili soki kisi wana tant que kisi wana no esalami te ba maele wana ki vantar pe aussi la raté kemela yango bando tambo na succès mundo ra sila na succès sila olobi yango bien à l'aise elo ngana loba ngoyo okosi makasi wangu to lokuta tu sais balobaka artiste akufa te oyebi elo so relo ngona artiste akufa te bona succès na liwa wapi ya makasi oyo ko détruire mutu liwa te alors parler na ngina lobake succès ya mutu eko silate c'est-à-dire que succès ya mutu eza quoi caché caché au seba betaki elongbaka souté etikali c'est question de batu bazwa opportunité ya kotalaka po mutu mususu mona otala te maman ko sila metango kotala abi mais maman ezalaka ati siko na Miabi nde et puis na Miabi TV et pas to prouver pas na prouver que mondweri oto yebaki na lelo moto lelo tezeki akala par rapport ya musala bien mondweri ba yebona ba émission ebele basi ba yamba yo obeta ba parcours eza subilo biso tozongela so lelo te bano ba kola ba koyeba taka na 2 minutes apamba bien mondweri azaki wapi siko akomi wapi omoni na minute oyo nazo diriger groupe babengaka Lisboy original ya on a dirigé eza sur antenne A l'antenne A wana naza samedi naza vendredi na rediffusion bon théâtre na banda yango na bomwana ngai na banda théâtre na bomwana comme batu ebele pe babanda kango na bomwana me basuka na nzela te nga na banda kango mwana na to sala ba théâtre scolaire mingi pe ba otala ngai awa basala théâtre scolaire ata yo mon peu Yvonne peut-être pe ezaki neti chemin obligé ya mutu nyonso sala na mabuka mais loko ezaki dona yo te okata na kana na nzela biso loko ezaki ba dona biso to bali na théâtre scolaire loko pe ba l'accès biso nzela losambo surtout moni biso to ba catholique et pas ba catholique et là ba encadrement ya jeunesse ya ramakasi c'est là où to na sala sous théâtre au moins na bandi théâtre scolaire na théâtre paroissial o ya église siko lelo nde toza na
théâtre oyo eza profession nanga non ça le théâtre professionnel, c'est-à-dire que nazawa na boulanger te na menuisier te nazali nani te tailleur te musala nangisa théâtre nde gagne pe nanga yango Isa oyo vie mundora ça mais à part ça vie mundora za président ya ba artiste nyonso na niveau ya jam démissionner te wana eza association na biso association ya ba comédien nyonso ya changu na ba cinéma na démissionner na nte yo lingi na démissionner ba déclarer ba bo yebiso po ani ba biom tozoboma ku changu o umeli oni kotika poste te falo tika batu supe ba ya ndeka bazo déclarer pe vie masumo longwati bo umeli banda bunganja mawana tangela kombo oya ata ya mibale o baloba ilikambwana tangela bazaka na coupe bien mundo wetambo zaka na barene na batere wana tant rekutana oyo kaka bongo mais ça boye ça non simple ngana na habitude moko soki na sali ngana tika ba mention moko izaka ya bien soki lelo to ko encadrer bao ba isima na biso to lakisa bango ba nzela total sabango qu'est-ce qu'il faut faire et qu'est-ce qu'il ne faut pas faire biso quand même moi ba avantage moi ba privilège moi ba opportunité to zwaki pour ça pezali ba ope ba na sima na biso bazwango alors pona kotika c'est pas grave mais oyo ba kozwango ezala teke après nga ezala déclin après nga o bana ya tikaki tolali ti na otika na temps on a vu que o ba remplacer o ba relève ba epé na moto mo pe na maile asika tozalaka éternel te to legati les gambo ou mais là-bas na ba déclarer bien mondoué mais oyo ba pe mabe puku ba lo balwa tututu mais vie ba ko lo ba sana ba ganyo kuna tombo msapilo ba bazokokati ba lo ba pa no ba lo ba pa na après oyo ya na kutuna mona bien ngamo sikona mana ko sai mo ba mambo ya zana ngote na après aya to sala tu ya zala wana comme ça to bané to bano mais dis-moi évolution ça bien du moins évolution bien et pour preuve au moins l'association na biso ba bengo ANTPC association nationale mais ça la actif na changu so ke na Goma so no compagnie lo kwana so mto linga no ndo ya selection ndeni ANTPC o eza actif eza na changu ya Mwambe ça n'existe pas. Il y a Lukunga, ça n'existe pas. Il y a Cataracte, il y a Maïndombe, il y a Popoka Barre, il y a Kasumbalesa, il y a Katoko Kombeza la langue des Arabes. Il y a quoi, Mambanya? Sérieux, tu tiens. Sérieux, tu tiens, tu sangisa, bah, ndeko nyoso to sala musala mo ba collègue nyoso. On a approche à ANTPC. Oui, ANTPC national. Donc rayon o fonctionne ka, o za na activité ka o ya changwana o ngana dirigeant. Si on est un NTPC, moi je fonctionne. Il faut les attaquer candidat na présidentielle là. To ngana sangana lingana kana changwana. Po na combat mo bwenga na combat makashi ya emergence ya district ya changwa na bunda makashi pona na changu mingi na changu e mata na ba domaine mbele. Susu TV bo mata ka kala. Ba fiso bazaka na succès ko leka changu bazalaka te kala. Mais siko bana changu balala. Balala te. Koloba kolala c'est très fort. Mais biso sikoyo tout ça quoi banzete aussi telemi et pour type ba branche te nzete malamu bible ndenge lobi ba eba ona nambuma na ngoti oyo so ba sala lelo eza fierté na biso eza bano biso totalisa musala bango ba obimati eza mabe so nzete zo botambuma malamu te faut bakatango ba bimana ndenga tsango to mote ba ko mo bimana ndenge ba ba ko ma théâtre ya Lemba théâtre bandal théâtre ya contraint mobo isalati mayele moko zo côté mo ko zala mais côté théâtre so moto sa théâtre ngana sa théâtre pour na chango kate non sa théâtre pour na RDC non sa la théâtre pour na monde na ko bateke no ngana sa caractère ya Lemba ngana sa ya matongete na ari loko na zala ati par rapport pa bantonzi wembi ke bana chango baza considérer penza te na mablo na ba saka libanda na bantonzi suko ilo ngana mona mabe lelo na théâtre populaire batuma mona ka ntonzi pourquoi kama solo ezate ya ba chaîne ezofuta na hotel bon kuna te nzonzingi pe bona epsolo moko nanga na lubango vérité na lubango to kana nzonzingi wana boyi ba déception to baso na nzonzingi ngaza na nzonzingi mo ba peso 1200 kala 1200 mtu azo 1200 na nzonzingi azate azate
soka zali ayaka kaka na te na chaîne na yo lobelongo azateko c'est plus de 1200 yo zo mona producteur mususu azo ya na $500 pour ça la production mo avec 40 comédiens Gauthier azana bandali asala ka production ya arme lourde c'est bon à l'Oban ouais bandali quoi tout ça mina arme lourde merci pas azana pesa mbote na pesa Gauthier na lo bango vérité na ça $1200 na ngontonzi 1200 où Yvonne 1200 Président Gauthier Okosinonga, en tout cas, je suis déçu. Des choses à pire, mon tenanga, au Koshi. $1200, bah, puis mon tassal donzing. Dans le Nigeria, dans la Côte d'Ivoire, ah ouais. Il y a tout qui est même musique à TV, le Biwana na Nigeria, mais à le quoi tu as Congo, c'est que un mot peine donzing, on dit que non, l'ingité. Et ça bien pour la promotion, hein. Pour la promotion, côté que l'ongi na libanda, c'est bien. Et pour les producteurs, nous encouragé à bango. Bazana ba moyen muke ba moyen de bord et ba osala ba noya osala misala wana. Bana ba moyen penzate ni ya ba producteur ba Nigeria, ya ba Côte d'Ivoire. Mais na insister quand wana ke o ba pesa $1200 azate. Alors eloko o esalama mingi na ba nzonzinga ezali ke ba producteur asali sibino musala kimi na ye. Wana nde vraiment esalama trop. Producteur Mouaye a sangsi ba comédien ba sali film abi lobby boya po boya ko mbongo lobby akimi na ye wana ndeza o ba tango kala na bomona so eloko mo zebele to ba meke wana nde meke eza ebele penza wana meke ouais na lo bango ti kala no pasi na mutema Yvonne so tetembe loki susu comédien mususu wa lo ba vérité ayaka na plateau na yo aya témoigner loko nga na lobby luka batu la minoko na tango luka batu ba mbalo sombo na po pa na bango ba cacher la vérité te aya loba et pas azula $1200 nulle part nous sommes dans la raison hein asa vraiment na raison mais bien nous on peut na théâtre bo salé nous ne pas par mais c'est coufilant pour banzo ngo tikali kaka to tsaka na YouTube pour auto bana benga nzonzi nkalezaki tozaki nango na CD lokwa CD ekufi nango to comme la bisoka na makambo moi mi BTV na yo tie moi théâtre ndenge ezalaka Gillette si parce que tu niveau ce que vie au contrat na mi BTV non comme moi yo non tikala dans un niveau noté A quoi donc viens tango tu ezaka masolo solo la ndenge bino pe bono kotala biso bongo po bana poto bazu biso pe moi temps ebele au salele une année 6 mois à tout à $50 mbamo ko sa suki aux on coûte salaire tu as pas $50 et ça la suki jour boya tourner et à part wana ozuno pe mbongo te mais la patron appelle à moi mayele ya sika to au salele lo mi BTV poto valoriser pe bloko ya biso tout ça ba contrat na ndenge na biso hein ba contrat na ndenge awa quand ndevi azo assurer bino boromona ah vous allez ya tembete so te tembetali yo bien mundo CD auto beta masolo ya nzonzi ya kala wana na o ya lelo différence ezali na sens nini moni makambo nzonzi tango banda je me souviens côté ka film ya théâtre populaire o ya biso ba congolais vie na biso loli que son âme repose en paix via fa na njili yemta banda biloko wana ya koteka film congolais na poto mais ya bano teka ba biloko ya groupe Salongo so eleki nango wana télé ye bayokani na chitenge sana azui akoteka na poto alors ye osala que au lieu que azelaka ko eleka na télé groupe Salongo bano tourner pe abimisi mbongo bake akoteka na poto avec le temps bato mususu pe bamboite le pas ba producteur mususu pe baye nga nazo yeba tant que to bandi ba kambo ba nzonzi ngoyo ezala to salango na ba volume ce bo sali 1 2 producteur aka teki a futi bino pona 1 2 wana donc volume premier volume a teki aye deuxième volume ake a teki troisième volume c'est-à-dire que na 3 volumes wana bo sala producteur so sali calcul no so wana akoki ko ya pata na $8,000 $9,000 mais na suka wa po banzonzi ngwe kufa bien ba producteur muso ba ya ayeka kana ta muso $500 atali wana mundu eri a expliquer bien que ya mambo ya moi misiki ya yo ngo ya finio o fininga moi muke wana bongo ba petio mususu wana bazwa te
na mitema oyo ya biso ya mwa motema malamu na kosepela bongo te. Et puis eloko mosusu Yvonne oyebisa nzonzi eza nini nayebisa to loba na ba vérité mosala oyo eza ya mbongo okamwa producteur aye nano aye kutu te s'annoncer déjà producteur à partir à porte avec non nazo ya na mois de mars. Mais awa ba comédie ba bando benga ye oh ya ndeni vraiment so yena ka singo bosa na ngate ngaku na sengi na ngayo eloko te na tourner na ngaka vous comprenez mais na sengi eloko te na tourner na ngai kaka non benga ki sana ka singi na sengi na ngai na sengi na ngayo eloko te na sengi eloko te siko mabanga ekomaki c'est vrai tondo mutondi mango oui bata putu basunga biso mingi yango ubiye banosala que osali nini moko boye nzonzingi moko boye ofutami na yo bien te mais mabanga te ça dépend en tout cas epese ekabeli ça dépend ya ekabeli ça dépend ekabeli oza na mutu mosusu apesi yo mbongo te nakopesa yo sapato moko ya valeur ya makasi mutu mosusu apesi yo mbongo te bapesi yo costume moko ya valeur makasi donc batapoto toloba moko ya solo basunga biso batapoto nzambe abatela bino ko vraiment batapoto basunga biso makasi. Alors nyonso wana ezalaki à travers nde nzonzi osali nzonzi otikitiki bato na yo na bamosusu eza na bato mosusu alinga mabanga te ayebiso mpena mongwere mokunga nalinga mabanga te me nakafanatike na yo alors noti ndo mwa code nalinga mabanga te kompona te baza na bango kaka baza ebele neto baboye bazoyoka alolanda na basalon baza ebele omona okotala pena boye o 500 euro ko mayebisi yo kobwaka ye te me tika na bwaka ta mbwa na yo onaka na mbwa te oyo nzomona bakoti yo nyongo te bakoti yo nyongo biyaya na mbongo opesi nga esungi nga ekolo mingi libanga te bon madame ote madame te bongo bana te bana kutu n'ose pas ombwa alobi ombwa kutu obokola ndeni nafanda na appartement kuna bambwa donc il faut fanda na ye kuna ya place naata na mbwa te abisa parce que ozalaki ta na kina wa quand même basiona na lupango nano ngo boka ta mwa mwa lupango no mais ngo boyi elekelaka po na bailo moko Yvonne c'est Yvonne ngai naza na ba standing mwana ngana vivre na no bandenga futi na vivre na ba standing moko na lupango ngana fandi espace ça no bandenga futi moli msama na ngapete ndako ngana fandi nangana mwasi na bana tobima toilette na libanda nalinga siko nyonso wana cuisine na kati basali de bain na kati sikoyo soki namonani na standing wana ndako wana te eza wapi sifuamzele ezala nangana fanda wana okomprendre nini naoloba eza baplace mosusu ya kaka na kobaa te ilipong za kotika mbamono bandenga mabete pa loko lisana ilipong za bakuna ngamina kutana kuna lelo je vais te dire une chose Yvonne komoni bato ebele lelo kala tonomona to minimiser bato ekole mais lelo ngana okende bato ekole nanobita apati mosusu asomba concession ya kokaya majardin na kati bapisine na kati siko eloko wana esali wana espace wana banda ata mosusu ozwa mote akotrouva na kikole atia yango sikoyo na kuna ye yo okoloba na ye kafandaka na kikole asali standing ndenge ya nina ngalinga panga na fandi notala mwa pelouse eza mwa fleur eza na mwa jardin na lupango bongo ngalinga bongo wana kasi fo basengelaka bongo c'est normal nasali mpona mboka oui eza bongo kasi ezaka bongo oui tosalelaka mboka oyo il faut bato oyo tosepelisa d'une façon d'une autre fo bakundaka biso c'est normal mais kosenga ya kokelela te bonga mpe na koya kokelela te ke ono tala
nazali boye te po bato oyo balingaka nga ntango baoyokanga na pasi baoya se prononcer baoya na quelque chose na poto noke na 2019 balingaki nakende na bana oboyaboya na bana oboya po nzambe apesa bakalandrie ya likambo na likambo do yango eza na 2019 tenokende te nakende na beti mwa tu lokola na Toulouse mingi nakokende na Lille nakokende na Nice mwa mpe mopepe wana kitoko na Bordeaux nake Monaco na baluki nake Liège na Belgique na après ozonga 2019 bana Lyon abitangi Lyon te lepisomoni ivo na zisaka bato baproblème soki bana Lyon balobi ke non yaka naketi soki bana Lille babi yaka na Lille nake Lille non ça c'est jour ya molai 2019 pena complexe makasi complexe siko pote ya poto ndola siko pote iluka complexe makasi boye na bien sikoyo bato oyo baza na poto omona komi bakoko akufi aye Afrique te nana mbongo ebele soko oloba nini ozo bafrike biso futa olulaka poto po bamindelo baye kofanda soko bosengo ta olubilanela mote balasiko na ngai soke na complexe ya eloko mote nature na ngai yango wana nazala complexe na eloko mote yango ozomona mboka na biso ezongi mingi nsima na complexe alors eza na ndenge foto odi na ntango tomona bato bato bazolia bana na pasi ebele awa baperda bavie bazela mabala poto or mingi mpana na kisasa babali mabala kitoko koleka mabala oba mobali apoto aliki ye awa basolicite na mabala nde na ndenge abozelaka poto basuka totala totolakisa wana badiate wana bazanga ngo nini complexe complexe eza boye kobonga moto edepandaka na ntabe mingi babongi awa wape lorango babonga na kisasa na poto bilidingi wana bongela na kisasa na oyo batisaki babonga na poto babongeli kuna oyo batisaki na babongela na idiofa baprêtre baza na ini yango baprêtre baza na kasumalesa po babonga mpe kuna baza donc na vie na monde tozaka complexité partout oyo ose retrouve soki esalamaki kobongobongela mpe kaka c'était une des questions où ils équipé d'ailleurs par rapport à la question on a qui tourne dans la vie pour poser davantage en 2019 depuis puis on a soit la pote de l'eau pour de Cécile et ça soit monté que parce que la gamme apparemment il va 5 passeports il va peut-être il faut nous sexe à base quand tu ici la raté aussi la raté donc les morceaux déjà comme tu peux mais on est pas de l'eau encore c'est ça pote où dans la distance ce qu'on se fait qui n'est pas pote maman organisme la minute au midi les autres de la photo pas la photo voir maman par rapport à ta pino boya comme ça balobaka nyonso oyo aza kosala eloko moko ayebi ntina na yango naza avocat ya bamusicien te naza avocat ya bamusicien te naza mpe na nini te
maloba porte-parole il y a ba combattant. Je ne suis pour rien dans cette histoire. Mais ce qui est vrai, ba combattant ba monsieur toi ba congolais. Likambo ibanda kana mo pe suka kana mo un jour aussi là namo un jour aussi là namo mon qui le suka na nuté makambo aussi là namo naza na contre ba combattant naza contre ba musicien na pour ba combattant na pour ba musicien mais comme nous c'est bande ezane bande namo ezape na suka namo un jour aussi là namo Oloba undangandanga tolandi nga personnellement kolongwa na Injili Petro Congo ngiri tia ekufa na hôpital to zalaki soko mabe eza epai ya biso ba congolais nini Yvonne so ile loyo yo beli so nga na ye na pesi 100 francs il faut na na télé na lobaki non moni Yvonne nenge ya bimaili kwanza na sa makolo wana ngam na bimisaki 100 francs ti bible opexé loko wana so pesi na loboko à droite gauche à ebate et d'ailleurs ba réunion tangu ndeko na biso akufi ba réunion ali boso to salaki oya ko préparer ba obsèque et salamaki wapi tout ça on a njili. Je remercie en passant bandeko ya ba corporation nyoso ya théâtre poto lela na fikine écoutez à combien nyoso wana salamaki banani baselongo na monde na biso ya théâtre. Vous comprenez? Si vous avez tellement que nous avons basale que le côté nzamba limbisa ye azalaki peut-être ya bonota la mokamona musika faut ya kabutu na kalikambo boeleki ndenge nini po bino bo ba pandisa on quand même faut vous aller informer na image wana Corbière et kangama likolo $30 to filmer na Corbière sur place ba bibolanda vie masumu aza kuna na kwedi na landi pa kwedi abinanga masumu ye wana tolandi vie masumu na sima tomoni ete tozongi pa bata Corbière babi bakokende te destination daki kitambo. Le coup est comme qui colle $30 bébakisa. Mon tapé ça mon papa Joker garçon na likaka na Amen TV hein. Mon tapé ça mon wana batwa mona. Joueur il y a football to abeta basket. Bazireza. Tenatu n'était papa Joker à ça Moussani. Aza agisteur. Aza comédien. Donc il y a eu un malentendu. Itinéraire ezalaki cimetière il y a Kitambo. Hein? Kolo Corbière aibaki bongo. Alors, après, ma mouche, j'ai comme un collier, on a exigé $30. $30, on peut me théâtre. Vous comprenez? Yvonne, tant que ma esili, n'auto solo la na mona ya ndeko na biso mundanga na bisi noka ki boyebobo ya bisenga papa ngai na remercier ba comédie na manso basalaki mais ce qui est vrai bandeko mususu ba comédien moi ba makambo mike ezalaki na kati o esala oza na réseau kolobango maman mike mais dans l'ensemble mambo lekaki kitoko akunda maki na honneur to linga ezonga su ya mbami balete quand même boza mikolo et puis bobumela musalango soki ma organisation ya bien ezali po biso pe to bimaka batu mabete po biso pe na monde internet ya TVT hein po bilo mso biso l'exana net na télévision et les karaté batu ba sepela ndenge net ya po to na vérité. Pourtant, vous avez un TV, la vérité, vous avez un salaire, vous avez un salaire. Mais bien, vous avez une liste, vous avez une fondation. Vous avez original. Bateau Mingi Baza, la prochaine occasion, aux autres séances à répétition, Mingi Baza na voyage, de Kwebele neti love kila ou Azana France, Emilia Mayemba. Aza na France tozali susu na bandeko mususu baza na ngambu ya Angola mingi baza na Angola mais toza kaka kosolola na ba réseaux sociaux toza bien ba mususu baza wana ba mususu pe akomonika koli aka asali pe troupe na ye totikalaka na bondeko ya makasi basali ba troupe na ba baza ebeleti neti esobe autawa kisita autawa dendon autawa de la paix autawa baza ebele bazna kumsaka nzambe baza ko émerger ça fait notre fierté. Vous comprenez, oui.
Vivier Pazaka elu kama kama yo getange soba utapa mettre pas ya utapa. Et soba utapa mettre pas to pana. Vous posez question là. Oui. Au moins il faut boyer bara ko ba histoire hein. Tant que ça kosala na nouvelle n'est pas mettre paille. Hein? Ola nanga. Eloko kabula ka go pono biso za nini. Ngai nazalaki plaque tournante ya troupe wana, hein? Nyonso yo monaki wana bana changu. Nga mona yaki na bango pour ton information. Ah bon? Vous comprenez? Au moins groupe oyo monaka Lisboy oyo pour changer comme mais ça existait avant groupe one. Mais ben donc évoluer quand na changu. Pour ton information. Pour ton information, il y a ba internet nyonso. Il y a là qui pépinière. Hein? Il y a qui pépinière. Ce qui to fandi, to zui, to kena yokuna. To zui, to kena yokuna, ça se passait comme ça. Donc, Bauta, na Lisboy zaki ya changu. Ah, c'est na komoni. Tant on a tobe ngango extra théâtre. On est sur Bauta nene extra. Bauta na changu wao. Vous comprenez? Maman ebozo on prend na télé réalité, il y avait na biso na esa bino mamba kitoko za na Miabi TV. Soko s'abonner te ko rater taka auto chloramba moko donc to lo bango mingi te ba oyo ba ko s'abonner nde ba ko chance royeba histoire ngo esuka ka ndenge nini mais pona lelo na moni papa nani azali papa comme papa Fouka mais il a l'âge c'est bien na balé soki muta okola balobaka jero akoli fatika mais na théâtre sozo kola au commis sous très important. Bah on s'est permis ma casse au cola tout lingi na ba théâtre to sala ba film to sala ba mikolo koya et ça souhaité que ceux qui ont joué la papa ba no pakola kae ba makala ba pakola e ba ma belo ba lia kawana ti toi pour ça quand on réalise un film à la place d'un papa il faut qu'il y ait un papa. À la place d'une maman, il faut qu'il y ait une maman. Tout comme maman, comme ça se passe ailleurs. N'est pas monsieur Zabi, fait comme un bon. Apparemment, le monde est formateur pour bâtonner ce bazar à Kala. Formé pour tout le bagnon sauter. Nanga roba nanga itenga moko. Maman nanga roba monter. Nanga randi batuba le bango. On a eu le temps, il y a qu'au former batupe et belé. Tozui ngoluana tozo ko continuer na yango pour eza don toza nango il faut quand même hein to panzango na batunyo soti comprendre Yvonne eko panzana nango mokili zotala biso na Miabi TV basi bayoki moi makambo belé oyo to linga to panza penza lokwa lilo eza nango kaka moi kopesa bino goût kopesa bino que désormais biloko ya vie so botala ngo wapi botala ka mingi botala ngo na Miabi TV parce que yé monde apesi bino parole d'honneur ata bozu ngo lelo te lobby bokozwa biloko ya Lisboy Fondation ya yemoko Lisboy original Fondation était originale. Dans la Lisboy originale, il y avait la biso monderie donc borozwango awa na Miabi TV ndenge parole ya yemoko vient na biso ezali. Bien votre parole na ba yebata monderie